depuis hier. C'est pourquoi d'ailleurs au moment qui même Fakir Zala qui mobilisait, puisque c'était une vitesse privée. Jusque ce matin encore, à PC Instruction, salutation nanga sobre, avec humilité, simplicité, nakoya ko sambena. Tout d'un coup, l'autorité politique a bien retourné sur moi. Nous considérons que, ayant foulé le sol sacré d'Enkamba, ayant pesa le koum na tata mkonziabu na lingombo na biso. Kiti etikali kaka wa yango moko. Habituellement, chez Zalaka wana représente les trois Congos. Et Zalaki na tina wana. Alors, na minute wazana nzela. Ayant pesa bango mote, ayaki na délégation moi. Kasi, et pas yazali, ayeba ete kamba ba pesi bango mote. Qui, la musique pour na bango. Kato pesa son excellence, monsieur le ministre des Sports et toute la délégation qui l'a accompagné. Mboteba ya le sengo ya lukumu na kombo misato ya bule na kombo tata mwana Pemolimo Centre. Merci beaucoup. Nous avons la présence ici du colonel Kamango. Le colonel Kamango, il est Mwanda comme chef de la division ya misala na ya FARDC pe ko kenge la misala na biso ya port ya Mwanda na olingomba zanango na société Swami ayeli biso na délégation ya 4 personnes. Nous avons donc ici la présence d'abord de monsieur Madanga Francis, qui est le de direction de la société Swami, papa et qualité les matos pour ça yombote. S'il vous plaît. Nous avons la présence de monsieur Emengo, qui est le directeur commercial de la société Swami. Le directeur veut vous lever avec il est derrière vous. Nous avons la présence de saluons-les très fraternellement au nom du Père et du Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Puisque nous avons parlé d'un officier supérieur, leur chef, aumônier en chef des FARDC est avec nous. Mon colonel Tinimika Tsongo, mon colonel veut vous lever avec tous les officiers qui vous ont suivi ensemble. Musique, s'il vous plaît.
Parler au Fils, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, mon colonel. Touyambi Moupaya, il s'agit de Madame Carbo, des nationalités françaises. Saluons Madame Pauline Carbo aux trois noms saints. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, Madame. Enfin, tout reçu la présence de Monsieur le magistrat Kibwe. Il est le président du Conseil d'État. Mon magistrat, veuillez vous lever là où vous êtes pour vous saluer. Nous avons également la présence de M. Patrick Mabitan, il est le directeur provincial des routes dans à Camille. Papa, musique s'il vous plaît. Pesa bango mbote ya esengo na kombo bule tata Pemolimo. Veuillez vous asseoir. C'est ici que prend fin mon intervention de ce jour. Tokobengana papa pasteur de la ville sainte ayakozwa suite à programme. Merci. Na kombo ya betata ya mwana betata moto tozali koba na programme na biso tozongi na bopesa ni mbote fakito mibongisa lobi tozalaki na fete munene na pokwa na banza biso nyonso tosepelaki elongo na baninga na biso ba oyo basalaki mariage nde tosengi na couple oyo basalaki mariage lobi elongo na ba parrain na bango bokoko kotelema biso bandeko na bino topesa bino mbote faki.
Pika tobongisa maboko topesa bandeko na biso mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Bandeko boku kina binoko vanda. Mosola kwa se ye mwana tata mwanda velela. Tulombele kwa tata directeur di cabinet. Kintwadi ye mpangiza wonso no basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo mfumo di bundu. Fulube ya wonso no biluvuandili. Lutelama betu mpangiza no mudibundu tolovana kiambote faki. Pika tokubike no moko tavana mbuta zetu kambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mbuta tulendele kutovwanda kitutelemesa tata nzambi la grande chorale des dirigeants lukala bakubama musola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulube ya wonso no biluvuandili lutelama beto mpangise no mudibundo tolovana kiambote faki. Bika tokubike no moko tovana moni mia pasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutofwanda musola kwa se ye mwana tata mwanda velela tukotele kukanda de manlongo tuna kintwadi ye ngudi eto bamama bao bakalanga bimpo vila beto kwa masemeto tulombele kwa